merci pour la malheureuse. Tu parles de la question de la coupe à l'élo, à la dernière jour, la question de ça. Donc, ouais, si nous sommes les aïeux, to télé, nous sommes la ténèbre, to télé, pour l'union, c'est la diable. Ouais, vous dites ça, quand la guerre a malheureuse, il y a pour qui, il y a distraction, fait to peine, on a pour la esmacia, mais to c'est qui kimia, tembolo na yosa, et tita. Lobe la biso ya solo lobe tinda kili loba pe lobe bikisi tika li lobe ya poko le lobe bikisa biso ekango la biso na baliwa ekango la biso na maladie ekango la biso na bitumba ya ndenge na ndenge en fait eto bikango lo pe to takola yo na ndimi ozo sali na biso na kombo na Yesu Kristo pe to lobi amen. Bien aimé na lobango tozo na 1 Samuel 19. Jonathan, 1 Samuel 19, 1 à 5. Jonathan, pour continuer son oyo, Balandi qui a mis pour la vie. Jonathan, Zalaki, pour la vie mingi. Et puis David Boy. Datana Zali Kuluka, Bomayo, Lobi la Tonga Keva, Luka ici comme quoi Madame ou Bombana. Bombana Kuna. Nakoyana Tatana Ngai, Nailama Oyo, Yoko Bombana. Nakosolanae, Makambona Yo. Pena Koyepisa Yo, Lenge Akoluba. Jonathan a commis au côté de la vie. A levé la tata nae. Mokosi, Kosala Mosali n'avait la vie ma bête. Poye a salio ma bête. A sali ma kamomine ne pour la yo. A bangi saki nzoto na été tango a kendeki kuboma Goliath. Pe mokolo yango Yahweh abiki saki ba Israélite nyonso. O monaki yango pe o sepelaki. Pona nini olindi kuboma David kaka pamba. A sali na ye likambo moko te. Par là Jonathan son fils de faire et à tous ses serviteurs, de faire mourir David. Mais Jonathan, fils de Saül, qui avait une grande affection pour David, dans l'informa, il lui dit: Saül, mon père, cherche à te faire mourir. Sois donc sous tes gardes demain matin. Reste dans un lieu retiré et cache-toi. Je sortirai et je me tiendrai à côté de mon père dans les champs où tu seras. Je parlerai de toi à mon père. Je verrai ce qu'il dira et je te le rapporterai. Jonathan parla favorablement de David à Saül, son père. Que le roi, dit-il, ne commette pas un péché à l'égard de son serviteur David, car il n'en a point commis envers toi. Au contraire, il a agi pour ton bien. Il a exposé sa vie, il a tué les Philistins, et l'Éternel a opéré une grande délivrance pour tout Israël. Tu l'as vu et tu t'en es réjoui. Pourquoi pécherais-tu contre les sangs innocents et ferais-tu sans raison mourir David? Biso tokolonga lelo biso kufa ekotika biso ekotika bana na biso ekotika basho to mibali na biso lelo kufa ekobima na kati ya mabota na biso ke soki eza na monde atene batiaki kufa na ntina na ngai na yo oto na ntina ya bandeko na yo Yesu azolongola kufa wana Yesu akolongola kufa wana bofrère matin kufa ekodemire na kati ya vi na ngai na yo te kufa ekodemire na kati ya bandako na biso te kufa ekodemire na kati ya misala na biso te kufa ekodemire na kati ya te ya baproje na yo te pete bilolo bien aimé. Alléluia. Bien aimé, nazolobela histoire ya David, Saoul et Jonathan. Alléluia. Bien aimé, Saoul azalaki roi. Jonathan azalaki mwana ya Saoul. Alléluia. Na moment moko Goliath atelemaki na Israël. Azako finga, azako ganga. Saoul azalaki roi na bakonzi na ye, basoda na ye bazalaki. Mais mutabade ko kokate abunda na Goliath mutu moko azalaki te bazo banga Goliath parce que Goliath a une expérience bitumba. Goliath azalaki Philistin, mutu azana expérience à combat, a bunda bitumba belé, a remporter la victoire belé bien aimé. Alléluia. C'est quoi télémina Israël a lancé des défis. Batele baba bunda muta ko bunda na azalaki te. Alléluia. Mais David a écouté que la bande connaît biloko. Azo mona Goliath, azo finga. Alobi pona nini moto akata mangeka te. Pona nini Philistin a côté le ma finga nzamba Israël. Ngana côté le mana bunda.
Amen, amen, église. Bien aimé, David a tellement bunda na Goliath. Aïbisa Saoul a lobi na kobunda na ye. Saoul a tenu kokoka lobi na kokoka. David a puni, a sauvé Saoul, a sauvé Israël. Parce que ceux qui va Philistins, que Goliath sont la longa qui bango, balinga ba ke na boungu bien aimé. Alléluia. Mais David a sauvé Kolonaïe. A sauvé roi naïe. Tant que David a sauvé bango bien aimé, balobi mukolo David bazo songa ne tuba ba uti kokunda. A longi Goliath a kwei, a kati Goliath mutu, tant que bazo songa, basi ba uta ki bipai na bipai. Basi à Israël, baza kobeta maboko, baza kobeta bambunda, baza kobeta ko nyose Seigneur ba mettre na tina makelele. Balobi Saoul aboma 1000. David a bomi 10 000. Alléluia. Na partir, baso na bazali koganga, baso sepela, baso yemba, et bebisa motema ya Saoul. Motema Saoul et baby, Saoul a comme koluka ndenge ni na koboma David. Tanga so kana liboso pa boma David, nzamba pese liboma. Saoul a komi liboma bien aimé. Alléluia. Tangu Saoul a komi liboma mon frère ma sœur. Kaka David na kacha ndaka Saoul azobeta lindanda tina ndenge Saoul abikaka. Alléluia. Malgré Saoul abikaka, mais azomona kaka il faut boma David parce qu'azomona batu ba sepeli na David batu ba lingie azomona David akoboto la bokontina ye. Mais ebaki te ke nzambe ya sa parola David. Avant David ya kobunda kolo sa parola David bien aimé. Alléluia. Et c'est là que David va remplacer la Kicha Bokot. Amen, amen. Nomoni, David a occupé à sali alliance na Jonathan. Jonathan a zamona ya Saoul. Jonathan se plaît biloko David a sala, a se plaît David a sauvé bango, a sala alliance na ye que na ko trahir yote. Bien mais ce que Jonathan a sala ki alliance na David parce que Nzamba monaki ndenge ni Saoul. Azako kana koboma David mais sengela sala alliance na mwana na ye poete tango mabéone ko batako ya Jonathan aibsaka David puis a épargné. Alléluia. Nde ba sala alliance mukolo moko Saoul na tongo moko bengi ba sali na ye parce que David pas comme mosali ya Saoul. Alléluia. Akoma ki mosali ya Saoul na kacha ndaka Saoul. David, pardon, Saoul a bengi basali na ye mususu. Ayebisi na mwana de Jonathan avandisi bango alobi nazo boma David. Lobi fona boma David. David va sali eloko te. David va sali le bolam. David va sauver liboso ya Goliath, liboso ya ba Philistin. David a sauvé la nation, a sauvé ba nyonso. Mais hier ça na kanda na ene abadi ko tirer David malheur. Alléluia. Abadi ko tirer malheur pour David. Azako luka kaka ndenge nini asala David mabe ndenge nini aboma David parce que soka bomi David et sika motema na ye kokita mais Zamba pesa kitsela te bien-aimé. Nous va mener bien. Nous va mettre 3 fois bien-aimé. Zamba pesa kitsela te bien-aimé. Papa va d'ici batou. Avant d'ici comité na ye bavandi ayebisi bango nazoboma ye bango mpe bandimi bango mpe basepeli mais Jonathan na kati na ye aloba eloko te azotala alobi non nasalaki alliance na David jamais na kopermettre citation oyo esalama. Alléluia. Amen. Alléluia. Dedans basisi kosolola Jonathan ke imba koluka David ayebisi David lobi kende koluka bilanga moko patama parce que papa na ngai alingi aboma yo mais ngai na boya boma yo patama na bilanga na oyoka lolenge na kosolola na ye. Alléluia. Amona yo te tenga kotinda batu baluka yo mais yo sala kuna tena ndako na yo alakisi na place esengeli ya ke do bata alors kuna la bilanga ne sika na komema papa nanga yo bata makaka kuna
kozala na bilangana moyen bato ya tindi ba koboma yo ba ya kuna exacte bango ba bande koluko na mboka baso luko na ndaku baso luko bisika mususu menzoka bisika mususu kozala na roi desika yo kobatama okoyoka oyo ndenge na kolobela papa nanga na tina na ye parce que naza na posa papa nanga boma yo te. Alléluia, bien-aimé. Pourquoi Jonathan a yébisi Saoul à cause de l'alliance il y a salaki na Saoul. Mon frère, ma sœur, ngai na yo to sala alliance na Jésus-Christ. To sala alliance na Jésus-Christ. To nimela Yesu be mo konzi be mo bikisi na biso. Eza alliance o to sali na ye. Ata soki ténèbre telemi, ata soki Saoul alimota telemi, oto ya kacho to ya wapi, alinga sala kana o mabe, Yesu akotelema na pokwa lelo na te Yesu lokola Jonathan na ngambo na yo. Yesu aza lokola Jonathan na ngambo na yo, na ngambo na ngana Yesu aza lokola Jonathan parce que Saoul a telemi mon frère ma sœur. Saoul a telemi, ma beni yo sali Saoul, ma beni yo sali batu. Oyo mokile lingelo ngolangana ona sena moy. O baso linga na biso mikona ko vivre moke. Oyo balingi biso to kufa, bangonde ba Saoul mon frère ma sœur. Et c'est que Yesu s'en charger la parole bien-aimé. Kaka lelo bien-aimé, l'obité, kaka lelo, il faut Yesu à s'en charger na ba Saoul yo. Baso bundisa biso, ba Saoul, balingi ba sala biso mabe, ba Saoul, baso lukaba bo biso. Kaka lelo, lelo c'est lelo, Yesu à s'en charger la bango. Il faut s'en charger la bango bien-aimé. Il faut landa bango bien-aimé. Yesu il faut landa bango bibelo bini atindi liloba lilobe bikisi. Amen. Que na nzele parole ce qui Saoul boka telemaki pa bo manga pa bo mayo abo mabana na yo abo babandeko na lele il faut Saoul na tika biso bien-aimé. Lele il faut tika biso bien-aimé. Ata soki misale ezo simbate eza déjà que Saoul asa bomi misala. Ata soki misala na esimite Saoul asa bomi yango esengele na tika misala na bien-aimé. Esengele Saoul na tika bana na bien-aimé. Saoul azo bemi sa makamba bana na yo. Saoul azo bemi sa makamba fina yo. Saoul azo bemi sa makamba limota na yo. Esengele tika. Esengele tika mon frère ma sœur. Tant Jonathan aime si David a koya quitté. David a eu qui sont. David a eu qui mawa. Jonathan sont là que mon lamo David a sala Saoul. Ateni na sauva ki bango. Alléluia. Mais comment le papa sala biso asala mutoyo mabe. Amen l'église bien-aimé. Amen amen bien-aimé. Ah ganga na trois familles là bien. Betela mukora na maboka bien bien na milolo. Lelo Saoul a zombie magazi na ngana yo. Lelo Saoul esengela tika biso. Forme nyo saliwa ko ya nango. Lelo esengela sala renversé. Par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Il faut la renverser. Il faut la renverser les lots. L'obité, les lots qu'il faut tika yo. L'obé sa musika. Tant yo ko luka kufa ne tiko lo ni kema tala ba désert ko kufa. Kaka lelo il faut tika biso bien-aimé. Esprit Dieu se bâtit, il faut tika biso. Mon frère, ma sœur, tant muso sala batu olamu, tant muso sunga batu, mais les lots batu sont considérés. Les lots batu sont tiens sous kate. Tant muso kaki les locaux, batu baso ya ko lia, baso ya ko mela, baso ya ko pesa quelque chose, baso ya ko pesa vraiment quelque chose. Mais les lots baba lukelio, les lots baba kelio, maman papa, comment gâter, ate baba lukelio, yes baba lukelio te, ate baba
na Yesu. Alias na ona Yesu kobeka te. Moto mokili ezaka na pa balukela moto. Moto kotika la kaka moto bien aimé. Moto na mishia kosala moto mabe. Ato sekisi lelo, ato leki lelo, ato kaneli lelo. Lobi kuna koko bosa na bolamu. Ato osalisi na likambu songolo. Lobi akobosa na bolamu. Mena yeko yebisa yo. Kolemba kosala bolamu te. Kolemba kosala bolamu te. Komoya batu te. Linga bango kaka. Lobi otolobi. Kamokuya na sepa kola biso. Bakokuya na sepa kola biso belebe. Ata lelo bakimba porta bandaku na biso. Ata balabike bazele susu lelo kote. Toko luka bangote. Mais David na suka mboka. Yesu apokola David mafuta. David na bilanga. Moto azomoko na bibole. Zamba apokola mafuta ya royauté. Mafuta ya royauté. Mafuta ya royauté. Azwaki mafuta ya royauté. Saoul azoluka boma roi. Roi aza intouchable. Roi aza intouchable. Malgré aza roi. Mais aza na roi ko succédé ye. Yehoyada. Eza ni Jonathan. Eza ni nani. Mais eza David. Yesu nde muta pakolaki. Moto aza na loko ya Nzambe. Asilaka te. Moto aza na likambo ya Nzambe. Esilaka te. Moto andimeli Nzambe. Asilaka te. Ata lelo. Ata lobi kuniemo. Koseka ye te. Kochola ye te. Eloko Nzambe ezokanga na kati. Eloko Nzambe ezokanga na kati. Ata lelo tobotami na suka mboka. Ata lelo tovandi wapi. Eloko Nzambe ezokanga. Lobi kude koningisa. Kobanga te. Ata ovandi. Ata batami na suka mboka. Oza neloko ya Nzambe. Oza neloko ya Nzambe. Lobi kude koningisa. Lobi kude kokanga. Tango ekotriomphe. Bakoya kaka. Bakoya. Sango esengeli ekende. Sango ekokoma na bandako na bango. Sango ekokoma na matoi na bango. Bakoya koluka yo. Ata bakaneli yo mabe. Ata bayangi miango mabe. Bakolonga te. David azaki na mafuta ya royauté. Bien aimé, biso toza na Saint-Esprit. Biso toza na Saint-Esprit. David na mafuta ya royauté. Mais biso toza na Saint-Esprit. Toza molimo na Nzambe. Molimo eza likolo. Esprit supérieur. Yango nde eza na ngambo na biso. Yango nde eza na kati na biso. Kobanga. Esprit supérieur. C'est le Saint-Esprit. C'est le Saint-Esprit. Kobungisa Saint-Esprit te. Kobungisa Saint-Esprit te. Nalobaka chaque fois. Yibanga nyonso. Sauf kaka koyiba Nzambe te. Koyiba Yesu te. Po soko oyibi Yesu vie esili. Soko oyibi Yesu esili bien aimé. Mais soki totikali kaka na Nzambe. Esika bato balobi esili. Mais lobi bakoloba sûrement azalaki na Nzambe. Sûrement azalaki mosali na Nzambe. Sûrement azalaki mwana Nzambe. Sûrement azalaki moto ya Nzambe. Bakoyiso sûrement bakongete masolobi te azalaki na Nzambe. Ezalaki kaka nzela Yesu alekisaki ye. Kobanga banzela Yesu azolekisa biso te. Kobanga banzela Yesu azolekisa biso te. David elobi ata na nzela na kufa nakobanga te. Nakobanga te. Mpona etike nakobika kaka. Nakobika kaka. Nakotatola elonga. Paske na kati na bakufi nakotatola yo te. Na kati na bakufi nakoyembela yo te. Na kati na bakufi nakobindela yo te. Mais na kati na bomoi nakotatola kombo na yo. Nakobulela yo. Nakoyembela yo. Nakokumisa yo. Nakotombola yo. Nalingi mutu bakala batu bafamena bien aimé.
te. Koboya nzambe te. Koteka Yesu te. Simba bedela Yesu. Simba bedela Yesu. Mosale kulusu. Eya ponga na otobika. Amema kulusu tina suka. Amata na kwa. Ponga na otologa. Simba bedele. Alléluia. Saoul a mis papa et mis ses papa. Tina ni lugo tia makile ya moto. Na maboko na yo. Tina ni lugo bomba David. David a kyo bitumba. David a longi sakibiso. David a sauvé Israël. Abanda ki Goliath était. A risqué ki fina ye. Ah, bien aimé. Moutou azama kasi. Yo na no tubawala te. Yo za l'expérience te. Ok do bunda la moutou abunda bunda. Est-ce que yo kolonga? Mais soko za na nzambe do kolonga. Mais soko za ni nzambe ko ko biboma ya kotala. Mais David a risqué vie pour sauver le peuple d'Israël. A sauvé Saoul. Saoul a baluki David. Bien aimé te baluki kana lelo. Tobanga te bien-aimé. Tobanga te bien-aimé. Zamba ko sa charger na bango. Zamba ko tika bisote. Molimo na nzambe ko ya. Pe ko rebela biso. Pe ko kamo la biso. Tokobika ngolu. Kobanga te. Jonathan j'aime sa papa. Alors t'as la risqué. Oh mon ballon parcourir. T'as la risqué. Yacob sa fille. Après il peut kufa. Mais Dieu a sauvé yo. A sauvé Biso. A sauvé Israël. Mais Tina ni lelo. O lingo pour maye. Tina ni lelo. O bossa ni bolam. Mokile salama pa bossa na bolam. Bata mokili ba salama pa bossa na bolam. Ko c'est la muta mokile futa yote. Yo salama bolam kaka. C'est la de Yesu Masia futa yo. C'est la de Jaba lola futa yo. Ko tela bata mokilité. Ko tela lolenge na bangote. Basa be basa ule. Basa pona ko balukela. Basa na pona ko chakufa. Basa na pona ko chamaladi. Basa na pona ko frene. Basa na pona ko bebisa. Me yo tombo la biso na ngoba. Tela Yesu Masia. Yende mosugia solo. Yende mosugia solo. Ah, David abatami na bilanga. David abatami na samba. Ayoka lolenge, tato alinga bomaye. Ayoka lolenge mwana na papa bazo solola na tina na ye. Bine soki David abatami na bilanga. Akendaki na bilanga. Mengano te ko batama na église. Ngano te ko batama na église. Ngano te ko batama na parole. To batami na église. Na sima ya parole ya Nzambe. Ya ngone biso no to ko batama la. Biso to zo batama pe Jésus Christ. Parce que lui le lobi atinda ki liloba. Pe liloba bikisi. Yema koneza liloba. Au commencement était la parole. La parole était avec Dieu. La parole est ça là. Quand il monte sa bête. C'est qu'on a battu mort. Na robata mawapi. Na robata mawapi. Soki na bata mi panza bete na kobata mawapi. Soki na bata mi panza bete na kobomba mawapi. Mando na kokufa. Nganga kokufa. Krame kokivisa kokufa. Nani amwa kokufa. Yesu na kokufa ni susute. Bata me pa Yesu. Bata me pa Yesu. Il est écrit, Simba est la parole. Obi Kamolo. Kobata me pas marabouté. Kobata me pas ngagate. Kobata me la logete. Kobata me la kitokite. Kobata me pas ya nanite. Koboma me pas ya dokote. Kobata me pas ya papate. Et pas ya mamate. Et pas ya nanite. Bakokufa na bango bien-aimé. Un jour bakoleka. Parce que nous sommes des pèlerins. Il se dit les bien-aimés. Bakoleka mon frère et ma soeur. Bata me pas Yesu. Bata me la liloba Nzambe. Bata me pas Jésus-Christ. Abo ba biso la se ma papu. Nene so sa bomba kabala na ye. Ce qui y a bon biso victoire et kozala. Ce qui y a bon biso et l'homme de côté sama. Ce qui y a bon biso bien-aimé. Solution pour kita. Ce qui y a bon biso mais amen. Yo bomba mi wapi. Comment on a singa lukete te vero kata. Comment on a libanga te libanga ko limwa. Comment on a ekote ko ko ne ko bunga. Comment on a eloko comme on a oni mayakate. Ba mayaka. Oh ba peso mayaka. Yango bomba bakanango. Yango tambo na ngo tambo milipo. Yango ndo chaka kacha ndao. Mayaka ne bunga. Alléluia. Mayaka e bunga. Mais bon, papa
Jésus. Oya silaka te. Oya limbaka te. Oya bungaka te. Oya koyaka te. Oya aza toujours les mêmes. Aza lelo, lobi, pelimela, seko na se, na seko. Bomba me pa na ye. Ote, na bomba malekeko, na bomba na temple magique, na bomba na loge, na bomba masoki na dojo, o bomba masoki wapi. Non! Alléluia. On a bomba mina. Soki na tiki ba mumo esili. Na tambola kana makasa. To tambola kana basinga. Et c'est l'autre. Alléluia. On va penser que quand on tient la dame et l'autre. Oyenda zo bomba biso et l'autre. On va penser que limo ko bukoko ba tient la dame. Ya ko zo bomba biso et l'autre. Bomba me pa Yesu Masia. Bomba me pa le roi des rois. Bomba me pa le tout puissant. Bomba me pa Dieu créateur. Oya kela likolo, akela la se, akela biloko nyonso. Bomba ma epai na ye. Wana yoko bikangolu, wana yoko longa. Bien aimé, bomba me epai na Nzambe. Soki biloko wana ezali bwaka. Ata muta beti tolo. Naza fort na ténèbres. Mais mukolo moko esenga kufa kaka. Mukolo moko zolo ekotala likolo. Ata beti tolo lobi. Na bimaka l'esprit. Na bimi l'esprit. Babi asa na Congo. Mais ça bimi l'esprit. Yo boko soigner na Congo. Mais ça bimi l'esprit. A comme en Amérique, a comme en France, a comme en Londres, a sont traité ma dossier en esprit. Mais ah yo zo solana. Mukolo moko ko kufa kaka. Mukolo moko eloko wane ko sila bien-aimé. Mukolo moko babele ko melayi. Mukolo moko kunde ko melayi. Mais luka o bomba papa na moto alonga liwa. Alonga liwa. Alonga liwa. Alonga dioso. Alonga ba force dioso. Ase quoi? Asana bomboy. Akenda na se. Apporte la fungula ya kufa. Et pas ya Lucifer. Et pas ya Satana. Akota na kata séjour de mort. Kama bombo amoto la fungula. Ya liwa. Apesa monga inayo. Tokoma na pouvoir. Ya kobengala ka esprit de mort. Lelo kaka. Esprit de mort ozotiko na kombo na Yesu. Ezotiko na kombo na Yesu. Ezobima na ndako na kombo na Yesu. Ezotika biso na kombo na Yesu. Ate mutazo kana komba biso. Fo le rebo ba kufa. Libulu wana kota yemoko. Akota yemoko. Il faut compter. Bomba me pa Yesu Masia. Yesu nde sanduku ya bien. Yesu nda solo. Mokati na likabwa solo. C'est Jésus-Christ. Azali le véritable juge. Tobenge juge les juges. Asa avocat invisible. Avocat bakwa ko corrompre été. Avocat soka telemi na sujet na yo akata kalikambo na sembo. Tika Yesu akata likambo na obene. Akata likambo na sembo. Akata likambo na ngana na sembo. Nyoso atelemi ko luka mabena tina na ngana yo. Yesu akata na sembo na ye. Akata na justice na ye. Akata likambo sembo. Nyoso azonuka liwa na ngana yo. Yesu akata likambo na sembo. Liwa de songe moko. Liwa de kangaba moko. Maladi wa de kangaba moko. Mabe wa de kangaba moko. Nyoso bazokana na tina na ngana ya mabe. Esonge la bango. Mokata likambo na sembo. Akata. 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 Onode. Le 23 famille Yesu azokata likambo na sembo. Alléluia. Ora marashaka. Ora marashika baba. Rekebele santa baita koria. Rokobele shika baba. Nekebele santa. Mokata likambo na sembo zayo. Kata likambo ya peuple. Yonde Jonathan na biso na poko lelo. Yonde Jonathan na biso na poko lelo. Saulo telemeli biso. Oya zo tirele biso malheur a loi. Tika liwa ne sala dini. Esongele na komo na Yesu. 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 Onode. Amen. Sala momoy. Na kotika
koboya ete na obwaka mpe ete na koteka mpe ete na osimba ye kaka na kotingama ye apesa biso kaka makasi ya kosalela ye molimo ezala makasi nzoto ezala makasi tosalela ye toujours. Goliath kombone kokweya Saul kombone kokweya Goliath amoni ke fa boma David Goliath akweya na place ya David Goliath akufa na place ya David soko tali na ba suite okomona Saul akufa avant David. Alléluia. Saul akufa avant nani David. Pasi na motema Jonathan akufi moko na papa na ye bana no ya Saul bakufi moko na papa na ye parce que pourquoi basimba ki o basimba kate papa lingaka simba o basimba kate o Yesu sa pakola mafuta o nzamba pakola mafuta ya royauté azalai ko luka ko bomba ye azalai ko piéger ye chaque fois bomba ye mais nzamba tala bi non trop c'est trop bali womoni David abiki et pas ya Saul soka tikiye na taboka balukeliye soka tiki na taboka luka bomba ye aso tirele chaque fois malheur ya kufa mon frère ma sœur Saul akufa avant David akufa na bana na nyonso avant David sokotali na kati ya bakomi na nzambe David asalaki nzembo après kokufa ya Saul na Jonathan asali nzembo mpona bango ayembeli bangolo yembo asali nzembo ya mawa ayoki nzembo ya susi alobi esengeleka bazala amonaka bango kaka mpo babundaka ye asalaka nini alongaka abi Jonathan atosali alliance oyo azobatelanga azolakisanga na Jonathan kei David alela Jonathan na nzembo alela Saul na nzembo esala ye mpasi mais esengelaki bakufa kaka mpo ya koma nani roi esengelaki monguni akende atika nzela atika kiti mpo ya bika bikamwa na nzambe atika na poko lelo bangune na ngana yo atika nzela toleka batika bakiti tomelokota batika bandako na tikokota batika nzela batika baposte ebine tokota batika baposte baposo na ndanga yo baposo na kombo na Yesu esengeli batika nzela toleka esengeli batika nzela toleka esengeli bango balongwa na kati ya likambo na ngana yo balongwa bazala efase biso tobika nini ngolu ata soki mama moko azoluka posa esengeli na kiti wana moto wana alonga yo matamala. Alléluia. Alléluia. Esengeli balongwa biso toma nakosi balongwa na domaine nyonso basali il faut balongwa na domaine nyonso po yo remplacer yo bika ngolonani ya nzambe ata soki bana bafamille esengeli bazala efase esengeli balongwa biso tobika bikamwa ya nani ya nzambe biso tomatelongo na nani na nzambe ata baza na veni ata bisika esika esalaka mosala ata baza bisika yo lalaka esengeli balongwa esengeli nzambe efase bango esengeli nzambe alongola bangune na yo na biso na yo fokola efase bango yo ozala na kimia yo longa na kimia yo tambola na kimia yo liomela na kimia obika ngolu okumisa nani nzambe tala Saul alongwa Saul akei na bana nyonso basali basili histoire ya Saul esili moto azoluka ngana yo na lakeli ye babeti na ba4e génération na yo elakela madela kombo na Yesu nyonso atelemisi mopanga likolo ya ngana yo oyo azoluka koboma ngana yo azoluka kopesa so place maladi ngana yo po afandisa biso na bandako ye telema renie tolakeli ye tina 4e génération na ye bakomone sembo te na komona Yesu de Nazareth biso tokota ndako te biso tokota ndako te biso tokovanda te neti osoki ténèbre bafandisi yo akoti yo ndako batieli yo ange ya ténèbre aza mpe kofinafina yo. Alléluia. Mais tant que oza debout tant que bakokovandisa yo te baange ya nzambe baza wana batambola no elongo na Yesu bazana mpona baprotege yo. Il faut boya bavandisa yo te na ténèbre il faut boya ngo baboma yo te il faut sengaka longue vie nyonso alinga komisa yo vi mokuse nazolakela ye na kombo na Yesu asi
masia ya ye moko vie koma mokuse na kombo na Yesu. Vie ya bana na ye koma mokuse na kombo na Yesu. Vie ya bandeko na ye koma mokuse na kombo na Yesu. Yo ifoto ya balongi vie na kombo na Yesu. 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 Bana na biso ba ya balongi vie. Il faut que ça ait une longue vie. À partir de longue vie, il faut que je me alika boba biso mbangu mbangu weni soka bobi biso mbangu mbangu to pa mo mate to kopika ngolu te to sana bilaka ya Nzambe longue vie tant que so pema sala na likia lobi vie ko bobwana lot makambo ko bobwana vie ko changer ko perdre likia te tiamutu Nzamba ko sala Nzamba ko sala ko banga te ataka seki lelo ataka choli lelo mais lobi ba obete la biso na maboko lobi ko la Nzamba za na ngambo na ye Yesu za na ngambo na ngana yo aza na ngambo na ngana yo ko banga te papa ko banga te mama jeunesse ko banga te Yesu za na ngambo na biso nyonso parce que to tale lié to tieli ke pa na ye to croire pa na ye atale lote atale obite to ko tato na ngolo tokopika ngolu ya molimo na Nzambe tika Nzambe alola pambola yo tika Nzambe alola patela yo tika Nzambe alola lokisa yo tika Nzambe alola akomisa bakuna na ona se ya makolo na yo bakoma bamarche pied biso nyonso abeta monguna na ngana yo ata za wapi faza na marche pied na biso oyo babenga banguna na biso tokolonga biso tokomata biso tokoseka elongo na Yesu Masia na tali na makomi na Nzambe de Genèse Apocalypse na tikali komona jamais boyenge benimoko azala abandonné atikala kozala abandonné te atikala kana nionga mutu te persévérer toujours Nzambe wana kosekisa yo Nzambe wana kosekisa yo Nzambe wana kolokisa yo Nzambe wana kopambola yo Nzambe wana kokamusa yo akokamusa biso bien-aimé yenda kamusaka mon frère ma sœur mofuti malamu c'est Jésus-Christ de Nazareth totielika na Nzambe tokofuta makaka bien-aimé akofuta biso kaka ata bandoki ya famille bakangi ata ya quartier bakangi ata ya wapi bakangi ata bisiko balela bakangi mais yeba kozala Nzambe akofuta kaka akofungola kaka vi na yo akofungola kaka makambo na yo belelaka ye ntango nyonso kaka ye ntango nyonso landaka ye ntango nyonso simbaka ye ntango nyonso okobika ngolu Nzambe alola pambola yo Nzambe alola pambola yo Nzambe alola pambola yo Nzambe alola pambola yo manitisi alola efungwama lola efungwama Jésus lola efungwama na ntina na ngana yo efungwama kolo Yesu fungola lola bana loba bika ngolu bana loba bika Oh!
libre. Il faut aller libre. Alléluia.
Azosala Zambe ya bashero na biso azosala Zambe ya bolenge na nga azosala Zambe na sakrifia vi azosala biloko mosusu baninga tokola na bango ya génération nanga na sala te ata mpona cause mise sakrifie ya koluka ye ya kolanda ye ya kume ya fi Yesu wana akanisaka nyonso na sala na ye apesa piano mama tika kolela akopesa piano papa tika kolela akopesa piano jeunesse tika kobikimisama lobi fina biloko ezala ya tesengo okorepete histoire ya baboti te okorepete histoire ya baboti te biloko kosala l'exploit parce que moluki nzambe na bomwana aza nzambe ya bomwana nayebi ye nzambe ya bomwana tobande na bomwana nayebi okokende na ye ti lelo nzambe alola pambola yo